Mpo na guerre ya Est, nakokende nakoloba nakokende mosika te. Mpo na guerre ya Est, mpo na ngai ezali guerre moko économique. Économie na biso to mpe recette na biso edépendaka mingi na baminerai na biso. Oui, toza économie moko tokobenga yango, eza économie oyo todépendaka na nini, na secteur ya mine. Biso toteka plus kaka baminerai. Soki tokomi puissant makasi au plan économique, ndeti baloba, bazolobaka Kagame moto aodéranger biso, nde nalandaka, tokoki même kodéstabiliser Kagame. Instabilité wana ezalaka dû ya économie na biso ezali diversifié te. Yango omonaka peut-être par rapport à bato, ntango bayaka, bato bayaka plus kocibler secteur ya mine. Ya mine mpo ezalaka. Et puis okomona bato bayaka plus na mbongo eza baétranger, c'est-à-dire que soki asali coop na ye wana ya minerai wana, mbongo ne akozwa wana, asali nini, amemi ne epa na bango, amemi yango epa na bango. Chez biso awa tozomona pene eloko te. Soki tokómi na mbongo mingi, bapays ebele wana bakóma kobanga biso mpe bakozala même na besoin aide ya mbongo. Biso tokopesa ye mbongo. Soki toaider yo, kasi ya kolinga soso akota kuna, asala. Qui donne, c'est la main qui dirige. Boso na biso edépendaka na secteur moko, eza plus secteur ya baminerai, c'est-à-dire que toexportaka baminerai plus parce que yango nde toza na yango ebele, et puis bato bayaka plus kotya mbongo kaka na secteur wana. Ma Mission TV, le miroir du monde. Ma mission au cœur des actualités, réflexion, réfléchissons pour notre pays. Chers internautes fidèles abonnés, bonjour, bonsoir, bon après-midi et bienvenue dans votre émission Réflexion qui est toujours bel et bien présentée par moi-même, Alexis Wechi. Boye malamu, bolingaka biso, topesi bino mbote partout bokolanda biso. Merci na baréaction na bino bokosala na baémission. Comme on dit toujours, ezala ya mabe, ezala ya bien, il faut toujours kosala baréaction et ça nous aide, hein, ça nous fait du bien ya kosala et que mosala est avancé. Aujourd'hui, je ne suis pas seul sur mon plateau, je suis avec Hassan Makombe. Hassan Makombo. Makombo. Je suis avec Hassan Makombo, azali chercheur na makambo etali économie na ye. Tokosola lelo économie, baactualité économique ya mboka na biso mpe ya libanda, ndenge kotambola. Na ndeko Hassan tokosola na ye parce que aza expert en la matière. Ameka kotalisa biso, kofongola nanu motu ya bacongolais. En tout cas, bovanda boyeba, il faut koyeba. Okolekana te, olobi lipema ti nini boye, dollar ekiti moni. Il faut oyeba pourquoi esalaka bongo, mpona nini ezalaka bongo. Ndeko Hassan Makombo nde akoexpliquer biso. Ndeko Hassan, mbote. Mbote, monsieur Alexis. Merci parce que opesi biso opportunité koyamba yo. Biso mpe tosepeli kozala na yo na plateau na biso ya Ma Mission Télévision. Alors, tongi toyeba nano oza nani, ose présenter na bato bakotala biso, bayeba yo bien. Mwa voix makasi, hein? Ok, ngai nkombo na ngai monsieur Hassan Makombo. Nazali congolais, ndenge bato balingaka koloba de père et de mère. Nazali congolais ya Congo Central. Mais oza kaka congolais? Naza kaka congolais, bien sûr. Wana ezaka mpona mwa précision, kolakisa mwa origine. Eza nango mpe mabe te. Ata ye so bato babengaka Nzambe, azalaki na azali mpe na origine na ye, c'est normal. Bon, mpona navandi na Kinsuka. Kinsuka ezali na quartier eza na commune ya Ngalima. Bon, profil na ngai, mpona tokende rapidement par rapport mpe ya ntango, nazali chercheur. D'abord nazali diplômé en économie de développement à l'université protestante du Congo, UPC, UPC en sigle. Mais à part ça, actuellement nazali étudiant et chercheur na philosophie. Très bien. Na université ICSM, ezali na Sayo, mais nasalaka mpe barecherche sur la philosophie. Et puis évidemment nasalaka mpe barecherche sur la politique, hein, politique nationale et puis extérieure aussi. Et puis aussi nasalaka recherche sur l'islamologie. Ok. Islamologie ezali différent na baétude islamique, c'est-à-dire étude islamique eza bathéologien nde basalaka. Bon, nga aza théologien te, nasalaka recherche sur islamologie. Islamologie ezali moto azali koétudie l'islam en dehors ya bascience islamique. Voilà. Très bien, tokosolola yango mpe. Alors, ntomi toyeba ndeko Hassan, mboka na biso eza na instabilité makasi sur le plan économique. Est-ce que c'est quoi les problèmes? Qu'est-ce qui fait que chaque année, chaque régime, tozala toujours na problème wana? Bon, baraison ezali ebele, baraison ezali ebele, mais nakoki kokende na mokuse mpona koloba ke instabilité wana ezalaka dû ya économie na biso ezali diversifié te. C'est-à-dire, quand on parle de diversification économique, nge loba bozwi na biso edépendre kaka na place moko te. Mais soki otali bien histoire économique na biso, omona mingi bozwi na biso edépendaka kaka na secteur moko, eza plus secteur ya baminerai. C'est-à-dire que toexportaka baminerai plus parce que yango nde toza na yango ebele, et puis bato bayaka plus kotya mbongo kaka na secteur wana. Siko soki libanda ya mboka, comme économie na biso edépendaka na libanda, soki libanda ya mboka réalité moko ese passé, c'est-à-dire babengaka yango bachoc extérieur, soki réalité moko ese passé na libanda ya mboka epa bato basombaka bamatière na biso, Du coup, biso mpe du coup omona biso économie na biso ezala frappé, instabilité économique ekota. Et puis yango wana, mpona to retrouvera sous situation wana te, faut tokende na diversification économique, c'est-à-dire ata soki bamine ezomarche te, tokozala na secteur mosusu, par exemple bilanga. Ozomona bilanga soki ezokotisa mo, ata mine marché te, bilanga ekotisa mo mpona mboka, ou bien baindustrie, production et tout. Donc faut to vraiment to renforcer basecteur nyonso pour que économie biso ezala makasi. Mais mpo diversification économique esalama, ezosenga faut bainfrastructure ezala, c'est-à-dire que bainfrastructure faut ezala ya baroute, banini, et puis bainfrastructure énergétique, c'est-à-dire tomona courant na mai, parce que soki courant na mai eza te, ezali mpasi moto aya vraiment koya kotya mbongo na ye na nini. Eza eloko oyo mpenza eblokaka économie na biso. Donc faut tokota na secteur ya bilanga, to promouvoir yango, to industrialiser oui, yango. Oui, parce que ngai nazali économie eza vaste. Ngai économie eza vaste, ngai asali économie de développement. Pour que mboka ese développer sur le plan économique, il faut asimba deux secteurs, c'est-à-dire bilanga na industrie. Soki otali bien bamboka nyonso ya mokili oyo eza bagrande puissance économique, omona bien que sur le plan agricole baza makasi. Nakociter par exemple cas ya États-Unis. Omonaki États-Unis asalaka bilanga makasi, ozwi bafrance, ozwi bapays nyonso wana, omonaki ezali bapays Chine. Oui, même Chine, pour kakoma neti parce que industrie ya monde, parce que biloko ebele oyo tozosalela, oyo baproduction ebele tozosalela, ezowuta na Chine. Mais avant wana, soki otangi histoire ya Chine, omonaki Chine asala baeffort makasi mpona ayeba komaîtrise nini nini na ye sur le plan secteur agricole na ye. Donc il faut biso tobanda baréforme makasi sur le plan agricole, parce que soki tosali makasi na agriculture, toloni, toloni, tokoconsommer, et puis biloko mosusu oyo ekotika, tokoki mpe koteka yango libanda. Et puis industrie, industrie eyaka ntango bilanga ezosala biloko ebele, mpo industrie atransformaka biloko euti na mabele. Mokolo oya tokoluka na ya lisusu na émission na Kolakisa na biso, retrace histoire économique ndenge etambola na monde, okocomprendre ke ndenge nini badémarche wana. Ah, kitoko. Merci beaucoup. Alors, siko na ndenge biso par exemple na Congo, mingi mingi to exportaka, hein, na place que to importer. Qu'est-ce que bon siko, est-ce que ça ezalaka pe na impact économique, impact pe économie na biso, ndenge tozwaka mingi, to consommaka mingi libanda que na place que to mema libanda? Oui, parce que soki ozwi histoire économique na biso, même histoire économique ya Afrique, omonake wana otouche point moko ya commerce international. Omonake Afrique, RDC to Afrique, tokota mpena makasi te na commerce international. C'est-à-dire commerce international, faut tozala biloko oyo tokoteka libanda. Alors biso toteka plus kaka baminerai, ozomona. Alors comme toteka plus baminerai, sikoyo tozala na besoin mpe ya biloko, biloko mosusu mpona économie biso etambola malamu. Alors biloko wana mosusu esalamaka plus libanda. Donc toza obligé toujours ya kosombaka biloko libanda, parce que économie na biso sur le plan local awa, tozoproduire mpenza te. Soki tozoproduire biloko te, mais peuple aza na besoin aconsommer, akosala nini? Bato baza bafournisseur, bato baza bacommerçant, faut bakende oluka baproduit wana libanda par rapport ya demande oyo ezali sur terrain. Faut baya nango mpo biso tosomba. Alors soki ndeti eloko biso to wana, population asala yango besoin, eloko wana ndeti sur le plan international ebungi to eza te, directement choc ekozala na kati ya na kati ya mboka. Très bien. Alors question nanga ezali, ces derniers temps, mikolo oyo tokoleka, tomoni gouvernement esali barecette mwa likolo, surtout na DGI. Alors bamosusu balobi eza mpona code minier, bamosusu balobi ezali mpona eza kaka que batravailler bien, tout ça, tout ça. Bon, tolobela mingi sur le plan économique, hein, totouche politique te. Alors sur le plan économique, qu'est-ce que fait que, par exemple, mpona yo étant que expert en la matière, est-ce que eza mpona code minier? Est-ce que eza mpona cette fois-ci sensibilisation ezalaki honnête to mpona pourquoi? Bon, il faut reconnaître, hein, parce que ngai na kozala franc, il faut reconnaître que bamesure oyo chef de l'État chef na nzela ya IGF, bon, eza œuvre humaine, hein, œuvre humaine ezala mpe na baavantage na badésavantage, mais bamesure mpe IGF atia ya encadrement ya banini na biso, barecette na biso mpe esungi mpe mwa ndambo. Mais aussi okomona ke ba DGI wana esali baprouesse wana makasi mingi par rapport ya ndenge bamatière première oyo afutaka bataxe na ye wana eleka na DG et tout, na plutôt na baimpôt, hein, parce que taxe eza na secteur na côté mosusu, elekanaka na DGI. Alors biloko wana emati nde libanda, prix nango tellement, soki prix nango emati libanda, alors mbongo wana mpe bango banofuta baimpôt wana. Biso sadi bacuivre. Oui, soki eza sur le plan international, mpo bato basomba bango mingi baza libanda, soki prix nango emati, bango basomba bango mpe plus cher, et puis mbongo ekozongela biso mpe ebele na caisse ya l'État. Mais ezali te parce que l'État asali mpena mwa dépendre mpena na ndenge na biso te, à part peut-être baeffort ya IGF, à part peut-être baeffort ya IGF mpona kolandela mpena mbongo mosusu ekima eyibama te boye. Mais c'est plus nde sur le plan international, soki matière wana emati, alors esombama mpe plus cher, puis mbongo ekota plus na caisse ya l'État. Donc sikoyo soki prix ya matière wana eza ya kokita na libanda, okomona mbongo na mbongo na biso ekokita, oyo ekota na nzela ya ba ya nini, ya ba nini tobenga yango assiette fiscale, place mbongo ya l'État, ba entreprise oyo ezwaka mbongo ya l'État quoi, via bataxe, baimpôt. Donc so na comprendre bien ndenge expliquer biso, donc économie na biso to mpe recette na biso edépendaka mingi na baminerai na biso. Oui, toza économie moko tokobenga yango eza économie oyo todépendaka na nini, na secteur ya mine. C'est depuis longtemps, ezali, ça date pas d'aujourd'hui, ezali, c'est depuis longtemps nde baminerai, parce que omoni minerai par rapport à bilanga, minerai moto aya otya mbongo na ye et puis arécupérer mbongo facilement et puis na temps moke. Mais bilanga mpe toza mpe na potentiel na makasi mpona osala bilanga, mais bilanga sikoyo ekozwa temps pour ko récupérer mbongo yango. Omonaka peut-être par rapport à bato, ntango bayaka, bato bayaka plus kocibler secteur ya mine. Et puis omona bato bayaka plus na mbongo eza baétranger, c'est-à-dire que soki asali cope na ye wana ya minerai wana, mbongo ne akozwa wana asali nini, amemi ne epa na bango, amemi yango epa na bango. Chez biso awa tozomona pene eloko te, omona baréalité wana nyonso toza na. Mais sikoyo nde totosola ah, DG ya matisi recette, tout ça, tout ça, mais sikoyo bato bakomituna pourquoi eza koimpacter population te sur le plan social. Bamosusu bamo olobaki non, eza nango ya mosusu slogan, eza nango ya mosusu masolo te, mais alors ke koza mpe ya solo. Mais ce que yo expliquer biso tant que expert à la matière, pourquoi eza koimpacter population te? Bon, soki eza koimpacter te, réponse eza yango mokuse na oloba kaka kozwa barecette to kokotisa mbongo na libenga na caisse ya l'État eza eloko mosusu, mais kokabola mpe recette wana mpe eza mpe eloko mosusu. Problème nde yango wana, mbongo ezokota, mais na niveau ya redistribution ya richesse nde eza kopose problème. Na mokolo mosusu mpe na oya tokobeta lisolo, parce que l'État soki akotisi Aza mpe na leta abimisaka mbongo te, kakotisi mbongo bango atelemi na kwa créer bamaison moko boye ezokaba mbongo, mituka ezolekeka bango te. Leta créa bamécanisme mpo yo omona ke mbongo wana leta ezokota, ngai naza koen profiter. Très bien. Leta créa bamécanisme, notamment akocréer bahôpitaux, akocréer banzela, akosubventionner mpe basecteur. Mosusu makasi ndoko olobi. Donc normalement, na ndenge recette emati, po population asentir yango, il a fallu l'État a créé bamécanisme genre babiloko olobi wana. Oui, yango na, parce que mbongo ezali. Bon, l'État akokabola yango ndeni? Akokabola yango nde atelemi, azolekana na vie, azokabola mbongo? Non, wana eza logique te. Il faut créer bamécanisme, parce que soki acréer bamécanisme wana te, mbongo wana ekoyibama. Très bien. Omona yango, omonaka l'État adépensaka mbongo na nzela ya babengaka passation de marché. Passation de marché ezali mécanisme moko esalaka l'État asala badépense moko de façon objective. Parce que soki atia yango kaka bongo, ekozala moyibi, ezala makasi. Qu'est-ce qu'on peut faire mpona mosusu mpe monde ozoloba boye? Peut-être baolanda biso, balanda biso, mosusu baape na mwa makanisi te. Qu'est-ce qu'il faut faire? Comment est-ce qu'on peut faire pour créer des mécanismes mpona kosala ke babiloko yango, mbongo yango impacter population? Bon, l'État azali na baministère ezali habilité, azali na baservice, eza mpe na baexpert ya makasi koleka kutu babiso oyo. Donc bon, nayebi te, ngai naza na cuisine interne kuna te, mais omoni mboka, mboka etambolaka na makanisi. Mboka etambolaka makanisi ya bato bazodiriger, bato mpe baza kodiriger te, bato mpe bakodiriger lobi. Mboka etambolaka na makanisi. Peut-être que bango mpe bakozala, mokonzi ya mboka to baministre akozala, peut-être aza, peut-être baza na bato oyo pembeni na ye, peut-être mesure wana bayebisaki to babosani par rapport nde bazwa na bainformation na bajournaux, na batélé et tout. Peut-être bakoki mpe kosinspire na baidée ya bato mosusu. Donc yango wana nabi, mboka ekambamaka na makanisi. Très bien. Baidée, parce que soki ndeti bato baza na pouvoir, bato baza na pouvoir, eza kaka te faut oya kaka kocritiquer bango, mais il faut aussi koya mpe koproposer. Parce que yo lelo mpe oyo baza na pouvoir, yo mpe lelo soki ozocritiquer critique, yo mpe lobi okokoma mpe na pouvoir. Omona awa siko, soki yo okomi na pouvoir, soki yo osuki na mwa mayele mwa boye, soki bato mosusu mpe, bato ya opposition, bato mosusu bazopesa mpe makanisi te, emoniki ekozala kaka échec. Ezala kaka échec. Yango balobaka, ngai naza motu pene ya Bible te, balobaka bakomesure kaka na mesure oyo ozalaki komesure. Bien. Très bien. Alors, sikoyo to tosola sur le plan international. Oyo boka koéclaircir biso mpoza mingimingi, osala mpe recherche extérieure. Si, si. Explique biso na recherche extérieure économique eza nini, comment est ce que osalaka yango, et puis na ndenge ozosalela yango, eza mpo oapportele yo personnellement, mpo oapporte nini na population congolaise? Bon, nasalaka barecherche ya économie sur le plan international parce que eza d'abord mpona babengaka auto formation, hein? Eza te ndenge totanga na classe, ovandi kaka bongo. Non, il faut osalaka mise à jour ya baconnaissance na yo. Et puis omoni, sur le plan international, baoutil ezali ebele mpona oenrichir connaissance na yo. Baoutil ezali ebele par rapport à, et puis bainformation ezali vraiment facilement divulgué. Alors sikoyo biso na niveau toza nango, économie na biso, faut koloba vérité, eza économie moko ezodépendre plus na libanda. Donc nous sommes obligés ya kolandaka économie ya libanda. Nous sommes obligés parce que toza économie moko ezali faible, économie moko ezodépendre na libanda. Il faut toujours topuisaka information to mayele libanda pour que toyeba koanticiper. Toyebi ke danger moko économique ezali, eza kos'annoncer na États-Unis to na Chine to na France to na nini, ndenge nini tokoki koyeba mpona to contrer danger wana? Tokoki mpo kopesa bato baza na bokonzi mpe mayele, tokoki mpe kopartager baidée et tout. Sikoyo par rapport, vu que toloba libanda, na ndenge état Russie, hein, na basuspension to azwi na baswift, tout ça, tout ça, ye Russie akosala, qu'est-ce qu'il fait pour, qu'est-ce que Poutine fait actuellement to mpe gouvernement russe, nini bakosala mpo basurvivre le fait que bazwi baembargo même sur le plan économique, bakati bango SWIFT, tout ça? Omeka koexpliquer biso nano, so bakati biso, par exemple, so bakati biso SWIFT awa na Congo, impact nango ekozala nini? Bon, neti Russie, Russie ndenge aza wana, ndenge aza na basanction économique, C'est vrai, eimpacte na mboka ne mpasi, okomona biloko ekomata makasi, parce que Russie mpe aza na économie moko ezali, eza nango makasi, oui, mais aza biloko ebele mpe azanga oyo ye adépendaka na libanda, asala bacommerce na bapays mosusu ya Europe et tout. Alors dès que bapesi ye sanction, biloko wana ekota mpena su te, d'où ecréer rareté sur le marché. Alors soki eloko eza rare sur le marché, automatiquement nini ekomata. Alors omona babiloko sur le terrain ya biloko ebele mpe na Russie ekomata, et puis ecréer inflation moko makasi, omona. Alors ndenge eza wana, sur le plan économique, oremarque bien, moto akosunga ye kaka bien, moto azosunga ye plus eza kaka Chine. Comme atraitaka na Chine sur le plan économique, nde aza korésister mwa ndambo. Mais baexpert ebele bazoloba ke soki guerre wana econtinue kaka, Russie akozala na problème makasi. Akozala na problème makasi, parce que omoni, soki économie ezomarche bien te, ebotaka tension sociale, c'est-à-dire que bato bacrée barévolte, banini, tout ça, parce que bakopousse peut-être Poutine akweya po pasi eleka makasi. Eza na sens wana, azobika mwa moke par rapport à bacommerce oyo azosala na Chine. Ok, mais selon actualité, lelo 1 dollar est comme la valeur moins 1 euro. D'abord, qu'est-ce qui faisait avant que euro eza likolo ya dollar, et qu'est-ce qui fait qu'aujourd'hui bakoma na point d'égalité? Non, euro kuta baza na point d'égalité, akiti lisusu. Akiti lisusu, dollar omi likolo. Dollar akomi likolo na ye. Qu'est-ce qui fait? Ezali eza eloko moko mpena, soki otali mpe semaine oyo, balobeli yango mingi sur le plan international. Bon, eloko esali bongo ezali toujours guerre oyo, guerre oyo ya Russie na Ukraine nde ecréé, parce que biloko ebe balobi nini, baexpert ebele bazoloba, babi Ukraine, babiloko ebele oyo tosalelaka bilanga, baengrais chimique wana nde bazoloba, babi eutaka na Ukraine. Bon, et puis aussi ozwi bablé oyo basalelaka mapa et tout, eutaka mpe mingimingi euta na Ukraine. Russie ye azopesa mingi pétrole na gaz, po aza makasi mpe kote wana. Alors guerre wana ecrée nini? Production ekati na Ukraine, okomona production ekati. Alors mwa babiloko wana ebima mpena lisusu eza te, ecrée inflation na zone euro, même sur le plan mondial, parce que ye moto azopesa bino baengrais wana mpo bolonaka, bosala nini. Alors soki ye azopesa te, yo ozwa baengrais wana ape etikali kaka moke, oyo moto aza nango moke wana azoteka ngo mpe na pasi, epa oteka yango cher directement. Ntango yo kolona biloko mpo kolona wana sur le terrain, osala nini? Omatisa yango. Donc eloko wana nde esali ke d'abord wana eza d'abord raison liboso esali ke inflation s'est créée. Et puis soki otali bien, normalement na zone euro baza koannonce ke croissance na bango ezala nini, revue à la baisse. Croissance elingi koloba bozwi oyo oyo bokocréer dans une période donnée, sikoyo ekozala revue à la baisse par rapport ya guerre wana. Et puis okomona lisusu banque centrale ya États-Unis, babengaka yango Fed. Donc ye asalaki ndenge nini? Ntango inflation ezomata, inflation, c'est-à-dire biloko ezomata te, ntango inflation ezomata, biloko ezomata, ye asali mécanisme nini? Via banque centrale na ye. Banque centrale azala na mécanisme moko oyo atraitaka na babanque privée, abengaka yango taux directeur. Donc taux directeur wana, banque centrale apesaka na banini, na babanque privée, mpona koréguler économie. Donc efixaka to babanque oyo privé kobanda odefisela baindividu to baentreprise mbongo pour que économie etambola. So comme nini, inflation eza ya komata, c'est-à-dire que mbongo ezali, prix ya mbongo ezali moins cher. Omona prix ya mbongo ezali moins cher. Banque centrale États-Unis asala nini? Amatisi taux directeur wana. Soki amatisi taux directeur, esala nini? Babanque ekomatisa mpe taux oyo motu, bato oyo bato banodefela mbongo, taux wana ekomata. Alors soki taux wana emati, esala nini? Prix ya mbongo mpe emati. États-Unis asala yango exprès? Te, asali yango exprès te. Asali bongo mpona, parce que mpona kolimite nini? Inflation. Ezali mécanisme moko basalaka. Asali bongo. Sikoyo Union européenne asalaki yango, banque ya Union européenne asali yango après. Ah, d'accord. Ye asali yango après, et puis de mes banques États-Unis déjà, ye déjà, ye déjà anticipaki pour que nini? Inflation, acalmer inflation. Ye asalaki yango déjà avant. Et puis okomona eloko esali ke mécanisme esali ke bato mingi bakende kokima mbangu vers dollar. Omona dollar ekoma eza nde tokoya monnaie ya refuge na ye, parce que dollar ye asali bamécanisme wana, et puis euro eye na mwa retard. Et puis omona susu zone euro par rapport à guerre wana, nini babengaka yango nini, Europe, place zone euro, place euro eliamaka d'abord, ndenge place esalamaka na bapays wana, bapays wana bango bazalaki frappé directement na makambo ya guerre. Omona bazalaki frappé direct, puis bazodépendre makasi na gaz na pétrole ya Russie. Bango nde baza mpena bapremier bato baodépendre nango. Alors bazalaki frappé directement na makambo wana, ecréer mwa instabilité na crise ya confiance envers bato na mbongo, parce que confiance eza eloko moko important oyo bato bapesaka na mbongo. Très bien. Ntango yo ozalaka, okendaka même na mboka na biso, so otali bato babomisaka mbongo plus na monnaie nini? Na dollar. Mpo ya nini? Parce que boza na confiance na dollar mpe na mboka États-Unis, ozoestime ke baza ma crédible, mbongo na bango evanda biso, mbongo na biso. Alors tendance wana, mwa retard wana Banque centrale européenne azwaki par rapport à États-Unis, instabilité wana, moto asala nini? Ake na ye koluka plus dollar par rapport ya euro, nde esali chute ya euro par rapport à dollar. Mais est ce que na mikolo ekoyo ekosala mpe ke euro arevenir na place na ye, ou ndenge ekei boye? Bon, économie eza na baréalité nango. Akoki toujours korevenir na place na ye, akoki toujours revenir na place, mais pour l'instant mutu atala kaka intérêt na ye. Soki amoni ke mbongo wana eza kochuter, ye aza na besoin abombisa nini na ye, nini, mosolo na ye épargne, akokende akoluka plus dollar. Ye aluki plus dollar mpo agarde mosolo na ye. Très bien. Et mpo komona sikoyo impact, réalité wana nyonso, impact nango sikoyo économique na mboka na biso ezali nini, réalité wana nyonso, parce que moto mosusu akoloba: ah, mais bozolobela makambo économie. Yango mpe motuna na tuna sikoyo: biso na ndenge makambo yango ekosalama bongo, impact na yango epai na biso ezali? Bon, biso ezali nini? Bapays oyo ya zone euro, place baliaka euro, oyo basombaka par exemple biloko mpa na biso, bapays wana bakóma na difficulté. Basomba. Oui. Po mbongo na bango ekiti. Oui, bakomi na difficulté parce que po asomba biloko, po biloko ebele na monde, biloko ebele eza plus fixé na dollar. Alors po asomba biloko, asala nini? Aza na euro, il faut aluka dollar. Alors po aluka dollar, dollar ekomi sikoyo cher par rapport à euro, donc il faut asala mwa effort moko boye, eza déjà perte mpo na ye. Ah, l'État azwa mbongo mpo ya kosomba biloko mpo na biso, ekomi mpasi. Alors biso biloko wana mpe, soki mutu mosusu amonani te mpo asomba biloko wana, ekocréer C'est biso toza obligé okitisa. Kokitisa. Prix par exemple. Te, biso eza kutu makambo ya prix te. Biso, oui, effectivement. Oui, permettre, oui, effectivement, soki biloko oza na bastock, baproduit na yo etekama te, osani? Osala baisse. Yo mona basalaka solde, banini, tout ça pour ke ekende kaka. Donc eza mpe danger mpo na biso. Donc déjà eza eloko moko ndeti gouvernement congolais, bato bazali na nani, na direction makambo ya économie na biso, eza eloko moko mpe bakoki déjà koanticiper mpona koyeba bamécanisme. C'est que inflation oyo esalami na poto, na mingimingi na Europe, eza mpona makambo oyo. Oui, inflation eza mondiale parce que nous sommes dans une économie oyo ezali mondialisée. Omoni, toza na économie oyo eza mondialisée, c'est-à-dire soki choc moko ezwami na États-Unis, omona pouf, efrappe monde entier. Parce que mboka oyo azali na capacité ya anticipation nde akoki peut-être korésister, mais soki oza mwaki distrait, pour oza frappé. Yango omona même pas na biso biloko ezomata, biloko ezomata parce que déjà économie biso edépendaka déjà na libanda. Omona biloko ezomata, carburant mpe namoni euti komata, donc eza un peu Sikoyo idée oyo président Tshilombo azwaki mpona kocréer bamillionnaire congolais, kocréer baentrepreneur congolais, toloba moke entrepreneuriat, est ce que engaki esala biso mpe bien sur le plan économique? Oui, c'est une bonne idée, omoni. Même si asali yango te, soki asalaki yango par exemple. Non, eza yo komi mokonzi ya mboka, olobi ke oza na ambition ya kocréer bamillionnaire to bamillionnaire, est ce que eza mabe? Eza mabe te. Natanga par rapport à barecherche na nga, natanga nini moko, nini, article moko na Jeune Afrique. Oyebi premier milliardaire africain azali moto ya Nigeria, Aliko Dangote. Natanga article moko, John azoloba, alobi azokumisa ancien président bango Obasanjo. Abi c'est grâce à lui nde biso tokóma bato ya mbongo, parce que afacilitaka bango na secteur ya douane. Omona, afacilitaka bango secteur ya douane, akasaka douane to epermettre bana mboka baza libanda. Bayaka kokotisa biloko facilement et puis etekama facilement. Yango esalaka ecréa bango ndenge azala na azokumisa pena bien. En tout cas, bamesure na ye azwaka wana esunga biso. Donc soki président alobi ke na ocréer bamillionnaire, tout ça, eza mabe te. Tomona yango mabe te. Eza peut-être mwa retard moko ezwami, mais eza mabe te. Soki azwi bamécanisme ndeti ya kokase badouane wana, par exemple, bato ebeye baza na poto, baza na poto, bakoya babiloko so ezoya. Soki ndeti, oui, soki ndeti bakase, c'est vrai, l'état mpo amonaka eza mpe mwa perte mpo na ye, mais akoki toujours koluka toujours kocompenser yango na secteur mosusu. Mais ezali façon moko ya kobooster entrepreneuriat. Bakongole ebele bakokóma na mbongo, parce que ngai esalaka nga mpasi komona économie na biso esi même awa naka esimami na baétranger. Surtout baétranger oso banani? Baindien na balibanais. Ozwi mpe bawest africain. Omona West Africain aza na boutique na Victoire. Sikoyo yo nanga tokóma na mbongo mokoni azoteka chemise moko 10 dollar, 20 dollar. Biso tokóma na mbongo. Et pourtant eza mosala nde biso faut tosala na Victoire wana, biso nde faut toteka. Ah, mais sikoyo soki mpe wana mbongo te, West Africa ye na mbongo, osala. Wana eloko osala te. Merci beaucoup. Ah, ndeko na ngai, ofungoli biso. Merci beaucoup. Sur le plan, nayebi ke mambo ya tellement ebele, mais ngonga nde ekopermettre biso te. Ndeko Asani Makombo, tosola siko projet noza nango. Oza na projet ya créer équipe ya football, mais kaka koexpliquer biso projet. Bon, nakokende par rapport à temps, nakokende mpe na mbango. Bon, nazali mpe mutu fanda bosana, nazali mpe mutu na nalandelaka sport mingi, notamment nalandaka plus football et puis boxe. Alors naza na baambition ya kocréer vraiment club moko professionnel ou soit semi professionnel ya football, parce que nayebi Kongola alingaka bale mingi. Alors club ezali nini? Club ezali faut ozala club ya foot, faut ozala na bajoueur oyo bakobeta, banosala spectacle, et puis faut ozala na entraîneur oyo akocoacher, et puis badirigeant mpona koorganiser nini wana. Mais kotala bien, na Kinshasa toa na club mpena professionnel te to semi professionnel eza te. Epesaka nga mpasi. Nga aza supporter ya Vita, naloba, mais okomona, bon, c'est vrai, Vita ASBL, bakoloba apesa ASBL, eza problème te, mais nazo expliquer ka okomona baclub minene bongo, mais eza ta na boutique te. Boutique oteka te. Sikoyo mbongo, ngai nalingi nakotisa mbongo na Vita, na okotisa yango ndeni? Omona, alors ngai naza na baambition ya kocréer club moko professionnel. Club moko professionnel faut ezala bien structuré, c'est-à-dire que sur le plan sportif, il faut kozala na politique sportive ya malamu ou dans l'entrée de jeu pour na club esalama bamo pour faut recruter bajoueur. Si, si. Mais na à long terme, nakozala plus na domaine ya formation, kozwa bajoueur, koformer, na s'inspirera plus na style Ajax, koformer bajoueur et tout. Osala kwa école de formation? Non, école de formation kaka te wana te. Wana bato bafutaka mbongo. Eza école de formation ya équipe na ngai. Eza équipe na ngai, nazoformer pour que bamataka na équipe première, et puis mosusu mpe tokoteka et tout. Ezali bon. Donc naza na mwa nini moko moke awa, nakoki otangela yo. Donc club, ntango nazoloba club ya football professionnel, faut ezala bien structuré, c'est-à-dire côté sportif, marketing faut ezala ya makasi mpe ya malamu pour il faut eyebana. Faut eyebana. Ok. Il faut communiquer. Oui, faut ezala makasi. Puis côté commercial, faut koyeba biloko nini bokoteka, parce que so omoni club eza kaka te mingimingi, eza kaka te billetterie nde ekotisaka mbongo. Non, biso mpe baclub oyo akino eza na mpe na club ezali billetterie, bavareuse et puis baproduit dérivé mosusu. Eza biloko oyo esalaka ke mbongo ezokota, epermettre ofutaka bajoueur, ofuta baentraîneur, et puis makambo mosusu. Et puis club ezali bainfrastructure. So otali na mboka na biso, toza na bainfrastructure ya sport te. Yango esalaka ke ozomona bajoueur na biso ebele bazopena kopercer makasi te. Omona tozowela kaka kozwa nde mpona équipe nationale, towela kobengisa babinationaux, c'est bien, mais awa na Congo awa batalent bazali ebele. Ezosenga kaka encadrement, ezosenga encadrement, parce que soki toza na baclub semi ou te ou professionnel, soki toza na baclub moko eza bien structuré, ekozala malamu même mpona équipe nationale na biso. Nga mpe na ambition na ngai ezali, soki projet na ngai evandi, club de foot evandi, okomona ke bajoueur wana bakoservir lisusu na équipe nationale. Parce que makambo ezali structuré. Bowela mingi te kokende koluka bajoueur eza bien kobenga, mais soki otali bien libanda mboka mpe baprofessionnel oyo babetana na baclub ya makasi baboyaka koya. Omona, baboyaka koya. Donc il faut bainfrastructure ezala ya makasi, ezali très important. Et puis communication ya club ezali mpe important. Ndeti koyaka na chaîne na yo, to baclub mpe mingi ezalaka mpe na bachaîne koloba et tout. Ndeti club nano eyebani te boye, tokosala mpe ntango tokobanda campagne wana, tokosala mpe babanderole mpona kolakisa bato ke baflyer et tout, ke club asika ebotami boyeboye, tout ça. Et puis sur le plan médical, tout ça, hein, sur le plan médical ezali très important, parce que soki boza na staff médical ya mabe, bobanda perdre bajoueur. C'est-à-dire même na compétition, soki bajoueur no ebele baza ya kozoka. Mais tout ça, ça demande de moyens. Yango wana nazoshite te. Soki oza na bajoueur baza ya kozoka, okokoka kobeta te. Et puis même sur le plan ya commerce, eza mpe handicap mpona yo. Oteka bango nde baza ya Parce que bajoueur ebele barata bacontrat, bon. Voilà. Alors dans tout ça, ezali idée na nga naza nango ezosenga bamoyen ebele. Ebele. Bon, je ne sais pas, yango nazalaki na idée moko na kosenga bacongolais. Lancer message à toi, diaspora ebele bakolanda biso en tout cas. Na kolancer opération. Oyo balingaka pena surtout mambo bale oyo, donc tu peux trouver des partenaires. Donc na kosenga na mutu nyonso, hein, mutu nyonso aide biso ne fût-ce que na contribution ya 1 $. Seulement. Donc mutu nyonso oyo en tout cas campagne tokobanda oya pa na évidemment même ba place mosusu. Donc mutu oyo akozala pena séduit na projet oyo, akosunga biso na 1 $ seulement ya cotisation. Bon, nayebi te, 1 $ ya cotisation, faut napesa sikoyo bakano oyo ekosalema. Nakopesa numéro M-Pesa mpe nakopesa Airtel Money et puis évidemment na compte bancaire soki okopesa. Problème te, problème te, eza très important, projet moko bien mpona bana mboka oyo eza oyo tobengaka yango pro Congo, c'est pour les Congolais. Donc pesa banuméro. Numéro, numéro M-Pesa ezali 082 855 26 61. Wana M-Pesa. Wana M-Pesa. Bon, Airtel Money tozali na 09 90 111 402. Na bande esu mpo na M-Pesa. 082 855 26 61. Mpo na Airtel Money toza na 09 90 111 402. Bon, mpona bato oyo balingaka mambo babanke, nakoki mpe kopesa. Mpe libanda. Alors nazali na compte moko Equity, naza na compte Equity en CDF te, nakopesa ya dollar 033 033 2000 033 2000 174 174 32 32 99 99 na 5 na suka. Na bandeli 033 2000 2000 174 32 99 na 5 na suka. Merci beaucoup, Ndeko Hassan Makombo. Je pense que le message est passé. Bakongo mani batali et je pense que ma réaction nous a là. Alors, Ndeko Hassan Makombo, tokomi vraiment na suka émission na biso. Soki ozana deux trois mots lisusu mpona makambo etali Congo, hein. Ba idée na yo surtout sur le plan ya sécurité na minute oyo, ndenge makambo ekoleka na Est, ba pour parler mokonzi ya mboka akosala na bamuseveni na ndenge akokendaka ba eya. Bon, mpo na guerre ya Est, nakokende, nakoloba, nakokende mosika te. Mpo na guerre ya Est, mpo na ngai ezali guerre moko économique. Pour que to réussir kosisa guerre wana Est, il faut tokóma une puissance économique. Très bien. Pourquoi? Soki tokomi puissant makasi sur le plan économique, ndeti baloba, bazolobaka Kagame moto aodérange biso, nde nalandaka, tokoki même kodéstabiliser Kagame na kosoutenir même bamouvement mosusu ya opposition. Ezali mpe moyen, capacité mosusu tokosa, parce que oui, sur le plan ya guerre, to armée faut azala na budget ya makasi, tout to armée mpo abunda, mais il faut aussi kocréer bastratégie mosusu ndeti wana. Par exemple, tokoki même kodéstabiliser na nzela wana, omona. Donc ezali likambo mpo na nga pene, ezali likambo ya mbongo. Soki tokómi na mbongo mingi, bapays ebele wana bakóma kobanga biso. Mpe bakozala même na besoin aide ya mbongo. Biso tokopesa ye mbongo soki toaide yo, kasi ya kolinga soso akota kuna sala. Donc il faut tolite, tokóma kaka na mbongo mingi. Bon, kokota ya ndenge président amemi Congo na ea, kombo nango nini? EAC. Ezali totalement mabe, ezali totalement mabe te, parce que lelo ezali mpasi kovanda, kozala enfermé. Omoni, lelo nde tobaki économie ezali mondialisé, kozala enfermé ezali bien te. Faut ozala na contact na bato mosusu. Parce que mabe eza nini? Mabe ezali soki tokoti na bamouvement wana, na baorganisation wana, il faut tozala na biloko biso tokoteka, parce que kuna ezali nde commerce. Soki toza na biloko ya koteka te, nde mpasi yango wana, parce que bango bakozwa biloko na bango, bakoinonder mboka na biso. Donc il faut nde idée wana, oui, idée wana président azwi ezali à la base, ezali mabe te, mais il faut tozala nde na biloko ya koteka. Toza na biloko ebele ya kotekela bapays wana, toenvahir bango sur le, parce que eza guerre économique. Il faut tofrapper bango sur le plan économique wana nde toréussir. Mais soki eza ke tokoti kuna, toza eloko ya koteka te, ezala mwa mpasi mpona mboka. Très bien. Prochainement, on va pour tout cela. Qu'est-ce qu'il faut faire pour nous résoudre wana? Faut vraiment autre ça déjà ba idée à bilan, mais tosolo on peut to approfondir. Bon, on a confirmé pour la numéro on a contact, hein. Ouais, confirmé. 082 855 26 60. Déjà appel na WhatsApp. 082 855 26 61. Eza appel et puis WhatsApp. Hein, très bien. Merci beaucoup, ndeko Hassan Makombo. Prochainement, on va tosolo mambo etali religion, na obenga mpe baislam, motu mosusu oyo ya islam mpe kaka tosolola yango. Et puis voilà, parce que eza biloko tokobongisa na mamission prochainement. Frère Mabongo, merci beaucoup. Biso osepeli koyamba oyo na plateau na biso ya mamission. Bato bolandi biso, topesi bino merci. Bomoni jeune congolais aye na projet ya football, surtout yango tokobetela yango sete. Bosoutenir ye, en tout cas ekozala malamu mingi. Bokoki même travailler en partenariat, hein? Donc eza neti investissement, donc bokoki koinvestir sur yango, ekofuta, parce que na Congo on a beaucoup de talent, beaucoup, beaucoup batalent brut etala ebele en tout cas, et bokozala baperdant te à la fin. Merci parce que vous étiez nombreux à nous suivre et restez fidèles à notre chaîne Ma Mission Télévision. Au revoir. Ma Mission TV, le miroir du monde.